Tofinga plusieurs fois, to bénéficier combien? Eloko te. Soki jeune garçon avanda na kitambo, bakangi, soki afingaki le padre Ken Piano, bangi otanga te. Nga nayebi, bon, nayebi ye, comprendre, nayebi ye amona kitambo, mais so bakangi ye, seke awameki te, azala kuna mpo koloba eleki bango trop, hein? Trop parler faux. Siko bakangi ye, sala na prison te, aya barelation baki ebimisa ye te. Omoi sikoyo moto otanga kombo wana, bakangi ye bongo, ngai asepe nango mpo alekisi. Mpo nini? Kaka mpo obeta misiki bien, oza porte parole ya mutu moko bien, oza mbwa ya mutu moko, oza cheval blanche ya mutu moko boye mpo Oloba bongo, seke yo ocalculer okeke ozalaka Fally Ipupa be moto atinda ye Ken Piana alobaka n'importe quoi. Mutu to otanga kombo wana, nayebi ete ngai nayebi kaka tantine Fani. Omoi mutu? Fally Ipupa, oyebi ete? Nayebi ete ngai nayebi kaka tontine Fani. Ngai nanekani mwana banda esikini. Omoni, ngai nayebi kaka Robini oyo abetaka bai na Poto, azalaka mpe ancien joueur ya Real. Oyo ntangi nakoma Robini wana, nayebi ye te. Robino Mundi. Je ne sais pas, faut osala barecherche. Ngai nayebi kaka Robini oyo azala na Poto. Oyo ntangi nanga Robino, soki bazala na kunki ye, soki amona komi, nayebi te. Ye namoni, ah, Nzambe na ngai, tantine Fani awapesi mutu, awapesi baassurance. Tala, elingi na mutu, mutu akufa soit disant, soit disant soki Robino otanga kombo wana, nayebi ete ngai nayebi kaka Robino oyo apoto. Ok, ale oyo ezala chroniqueur, ezala porte parole, oleki na TV, ofinga le padre Ferre Gola, ya tuna obama muna mire. Omoni atu, omoni mbwana, mbwana oyo avanda kitambo ana prison te, mbwa wana na osombele montre eba heure la so ekoki na banzo oyoki. Salut à tous, très chers internautes. Et on continue vraiment. Nous sommes à la répétition de Nika Boroni, Nande Nalobe Kaka. Bienvenue vraiment dans ce nouveau numéro. Encore une fois encore, hein, sur Congo Amérique TV, la chaîne de lui-même, Patrick Mbouya, Pat 5, autrement dit Mobutu de la presse congolaise, pourquoi pas de la presse internationale, et moi-même, BBM Bravo, le premier artiste à la presse congolaise, né à Messanara Koloba. Donc, Toyeka, les sous sur Mouké, pour solo sur l'actualité à Ezoleka, la communauté, la biso, la musique congolaise. Eh, to sola sola ngo ka bani to ebandeni makambo ezokende vraiment là. Tozo vraiment débailleur, hein, mutu mwa alobaka vraiment bien, apanzaka mwa mingi vraiment. Tosola na ye mpena na mwa ndenge mpena ya mokuse, mwa molai mpe so topanza, mais mwa mokuse kaka tozala tolobelaka makambo ezolekela biso ces derniers temps. Ndeko na biso chroniqueur lokola biso Ken Piana aza arrêté. Oyo barumeur ezoleka neti kaka ke Mark House nasimbisi, toyeba te Mark House, Ferre Gola, donc baversion ebima mo ebele. Tobe kosola na débailleur mpo ya meka koloba un peu vraiment moi vérité, apanzaka moi bien, toyeba vraiment makambo yango au fait eza vraiment nini, parce que tokocomprendre vraiment vérité te. Bomoni nga ndo tata mwa mopanzi to mpona débailleur ale mosika, mais na babenga ye tellement asololaka na ye bien, esengaka to aloba mwa moke na micro na nga. Bonsoir, débat. Ouais, bonsoir, vrai jour, vrai garçon, talaka débailleur nzambe bandel yeyo. Les padres Ferre Gola, Jésus de Niès, papa social Nika Boronika, pétition de bayon nzambe bandel yeyo, mwana lifanto. Ndenge nalobaka, nakobima lokola ntongo, bonzenga lokola sanza, na kongenga lokola moi, bokasi lokola lipinge, basuda bake etumba. Emprendre keba babi mutu oyo atunaka veni abungaka te, mwana bitinda mpe akufa nzala te. Kadi bayo nzambe bandeli padre Ferre Gola, yo oyebi naosaka mosala na wabunda, vraiment naza. Vraiment débat, tozwaki yo kaka en plein, yoyebi kaka nde naosala masini na mosika, parce que toyebi kozala ma plein répétition. Toyebi ke yo mpe malgré oyembaka te, mais oyaka répétition pamba te, seko wana makambo osalaka. Donc tozwi yo kaka mwa lisolo, to panza mwa moke na barumeur oyo ezobetaka na réseaux sociaux, ezobeta partout na télé, neti kaka ke Ferre Gola bakoti makambo yango banini ya kosimbisa bato. Nayebi te, adeba oki oloba vraiment aba topanza nano. Bon, neti bina makambo wana ke nde boloba le padre Ferre Gola akoti makambo ya kosimbisa bato, bon, nandimi te. Pour le padre Ferre Gola ata responsable, mambo wana asala yango te. Comprendre, bafinga ye, batonga ye, bacritique vraiment ye, mambo wana mpena aolandela yango te. Comprendre ke oh, le padre Ferre Gola akangisa bato, même pas bakokosa ye, barime akosala yango te. Vraiment, toyaka mbamo na lisolo yango, parce que Ferre Gola akangisi ndeko na biso Ken Piana, chroniqueur lokola biso, confrère nakoki obenga grand frère, pourquoi pas. Ken Piana, Ferre Gola akangisi ye par rapport bavideo yango oyo totala wana, mwa video yango neti kaka mwa ya koyiba, mais toyoka mpe mwa kombo Mark House ebima wana, neti kaka Mark House. Toyeba te, yo mozwa mwana parler na cadre ma ya vérité, toyebi ke yo nde faut pesa biso information vraie. Est ce que eza na problème oyo eleki entre Ken Piana na Mark House to na Ferre Gola, yango esaliki bakanga ye ou quoi? Mais otuni nga question moko eza simple, eza facile. Tosala mosala, comprendre, soki Mark House akangisi motu, Parce que neti nga mpena deba yonso mabandi nosala neti nini? Seke omérite bakanga ye, seke afingaki. Ntango ofingi mutu, omérite bakanga yo, mpo mai eninga na pamba te. Ocomprendre? Na vie totikala basentiment, tobeta misiki, tosala concurrence loyale. Kofi po ntango tofinga plusieurs fois, parce que tobénéficie combien? Eloko te. Soki jeune garçon avant na kitambo bakangi, soki afingaki le padre Ken Piano, bangi otanga? Te, nga nayebi, bon, nayebi ye, comprendre, nayebi ye amona kitambo, mais so bakangi ye, seke awamérite azala kuna, mpo koloba eleki bango trop, hein? Trop parler faux. Parce que bakangi ye, sala na prison te, aya barelation te, baki ebimisa ye te. Neti nga de bayo nabaki tous les missions na osala, botika koyoka te ke nafinga mutu te, mais nafinga mutu te, mais na oclairci nde bato, mpo kofinga na koclairci mutu ya deux choses différents. Bafingi yo te, mais baoclairci mabe yo osala bato, c'est tout. Adebayor, nayebi te ndenge olobi oyo bani koéclaircir bato. Nayebi te ntango Adebayor atalaka TV, so amoni mutu moko baotenir bapropos moko bien te mpona président na Ferre Gola, po toyebi yango, olobaka mutu so afingi Ferre Gola, ntuka kofinga ye mabe. Nakoboma nde mutu. Ngai so mutu afingi Ferre Gola, na omanke yo makasi, mpo nalia nanga mpa mutu te. Comprendre? Ngai nadépendaka epa le padre Ferre Gola ye moko. Ya ndenge papa oyo aboti yo, so baofinga te na quartier, yo osepela te. Comprendre? Parce que le padre Ferre Gola, malgré to apere abotinga te, mais aza papa, po aza responsable. Comprendre? Naa na mwasi na parle na bana na parle, siko ngai na travaillaka mpa na ye. To mbwa mo boye aoleka fingi ye, seke na omanke yo makasi. Yo na biso moi siko moto otanga kombo wana, bakangi bongo, ngai asepe nango, mpo alekisi mpo na otanga kombo na te, mpo eloko neti naosele promotion, mpo ngai na porte parole na ye te, mpo na fula ye. Comprendre? Tobeta misiki, tosala mosala na ndenge moko eza vrai. Siko après kofinga motu, siko obénéficie, ozwa nini? Mpo okende combien? Ngai nafingaka na motu afingaka Ferre nde baofinga ye. Oyo olanda mpe émission na oken mpe nalobe mo makambo ya bien te mpo na Ferre Gola? Omoni émission wana, natalaki yango te, mpe na matoi na ngai nayokaki yango te, mais nayoka ndenge asiko nde oyebisaka makambo ke ye asalaki émission moko boye, aomanke le padre Ferre Gola, aobaba n'importe quoi mpona presse. Natali yango te, nayoki te, mais noki nde siko epa na yo. Mais soki eza bongo, neti nga vraiment, je t'adore, je te précie, je l'aime vraiment, esali nga bien. Mpe nde aza na prison bongo, neti nga na part na nga, non, somele montre naki etikeli ba aire ola ya so ekoki po provision ma mutu makasi. Adebayo, se so otala émission wana, omoni image ya Ken mpe anafingaki Ferre Gola, nsima kodémarre na baémission koya. Wana sikoyo na ofingi makasi, na ofingi makasi. Mpe soki ezala bongo, seke place aza na prison, omoni ye osisa yango makasi. Comprendre? Bakota rando na pongi te, mpo sukasuka olala. Comprendre? Bakota rando na pongi te, mpo sukasuka olala. Siko mpo nini kaka mpo obeta misiki bien, oza porte parole ya mutu moko bien, oza mbwa ya mutu moko, oza cheval blanche ya mutu moko boye, mpo ah, nga nzambe na nga. Ntango oloba bongo, seke yo ocalcule okeke ozalaka Fally Ipupa mpe moto atinda ye Ken mpe nalobaka n'importe quoi. Mutu to otango komona kuna, nayebi ete ngai nayebi kaka tantine Fani. Omoni mutu? Fally Ipupa, oyebi ete? Nayebi ete ngai nayebi kaka tontine Fani. Ngai nanekani mwana bande esikini na ngai, nalia pa mutu te. Nango asomela nga basket, nango asomela nga jini, ata caleçon ya 1500 francs Congo, nango asombela nga mutu. Mutu osala vie na ye. Comprendre? Ngai nazongaka na lisese, élève ata asali connaissance sans professeur kati ekolo, afutaka minerval. Comprendre? Élève ata asali connaissance sans professeur kati ekolo, afutaka. Bamaître maesi bayebi ti beau garçon, soda makasi ya ntongo. Ata mwa le padre Ferre Gola aza mpe motu moko malgré tout, ata mwa le padre Ferre Gola akosala mpe badessin na na commune na bango, mais ata siko wana ya par rapport ya mosala, bamaître Boloko bayebi maître Boloko, maître Boloko ye wana, maître le padre Ferre Gola Gestin Nias. Tobeta misiki, totika barankine mo eza yango na sens te. Tobeta nde ndule, mpo leo na Congo mutu aolongola bato charge ya musique ya Congo, ya Afrique, c'est le padre Ferre Gola Jésus Nias. Comprendre? Moto otangi ekombo wana, ayembaki na international sur le padre Ferre, sur le padre Ferre Gola, siko akorige. Ferre Gola alandi. Nayebi. Ferre Gola alandi. Te. Boyaki yango, tout ça, tout ça, musique internationale ya la te nyonso tobetaka, so ekati ya Braza, ekomi international, parce que bino mpe bobengi musique world, bobeta se bolandi. Nayebi se bango, musique eza mpasi. So omoni musique okoka te na pain victoire, baluka bato ya sécurité keye komisa kombo en point. Le padre Ferre Gola olanda ye par rapport à quoi? Po Pepe Kale ntinda kufa, ayebi tantine Fani te. Le padre Ferre Gola aza cour les grands, ayebi na bapapa Wemba, po le padre ayemba ba oya musée, ayemba te macha bakere bafo congolais. Le padre Ferre Gola apapula. Comprendre? Mpe tantine Fani wana ayebaka na ye, le padre Ferre Gola aleki ye mosika. Tala nzembo abeti te. Nzembo moko eza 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 na sens, eza trop primaire na français, eza monotonie. Est ce que nzembo wana oyo tantine Fani abeti, okomprendre na nzembo wana neti ma meilleure chemise, ou bien okomprendre na Titanic? Papa, le padre Ferre Gola ayebi misiki makasi makasi, mais bocomprendre yango lelo te. Oboboya, mais botuna niau, soki botuna niau te, bosala barecherche, botuna mbwa. Toa na terrain milangi efolata botia mabende ya le padre Ferre Gola, ye nde makambo. Adebayo, Adebayo, en tout cas, t'es mon exemple. Moto amela ba immeuble, moto ayambo. Moto ana beauté ya 24 basi plus que sirène. Ya aza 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 ne bana langue ni anglais brindroche. Tcheka na anglais kasi brindroche. Na anglais. Tala. Tolongola ba sentiment eh, bana Paris le roi neti badela amenga ba bienvenue makanga, on comprendre ba Pierre pour tout na Allemagne. Obwaka no ya suka, natuna esolo mo pete ya suka. Ndeko na biso Robino Mundibu mpe toyoki neti ka dernièrement, ah, alobaki ba n'importe quoi sur Nika Boronina. Nayebi te wana mpe olanda émission wana te. Omoni, ngai nayebi kaka Robino oyo abeta bai na poto, azalaka mpe ancien joueur réel. Oyo ntange nakoma Robino wana, nayebi ye te. Robino Mundibu. Je ne sais pas, faut osala barecherche. Ngai nayebi kaka Robino oyo azalaka na poto. Oyo ntange nanga Robino, soki bazalaka na kunki ye, soki amona komi, nayebi te. Ye namoni, ah, nzambe na ngai, tantine Fani awapesi mutu, awapesi baassurance. Tala, elingi na mutu, mutu akufa soit disant, soit disant soki Robino otanga kombo wana, nayebi. Ngai nayebi kaka Robino oyo apoto en point. Nayebi Robino, mais oyo apoto po ye nayebi ye ku te. Mpe na mpe na ntango na mpe na temps te, nafula ye, naseli promotion, naseli bamarketing, mpo ayebani te. Misiki nini abeta oyo ya malonga? Ya abeta misiki nini abeta? Babi mikolo abinisa bato na danse mwa lipeka boye, tala yango. Est ce que papa oyo aza responsable, aza na mwana na ye na mwasi, bake concert ya taba oyo otanga kombo siko, soki mbwa moko boye, mbwa? Ngai nayebi kaka Robino ya poto. Mpe so bakangisi ngai, ese bana épreuve po oui, Robino ya poto azalaka joueur. Omo obanga kokangisa? Ngai nabangaka te, ngai azalaka nde moto ya clair. Neti oti so parquet, nayokaki te. Ngai nauta parquet. Adebayo Nzambe abandel, aigle transparent, lumière ababasi, mozalisi, vampire plus que David Copperfield, moto alia na bato akufa, démon, satan na ndoki mpenza. Bakangisa oyo esu te. Ngai bokangisa ngai ndenge nini? Mpo ngai nazalaka pembeni na le padre. Oui, so okangisi ngai, seke na gafaki non mérité bakanga nga. Mais ntango ofinga moto kunki, tout ça, mpo moto oyebi te, oyeba ndeni ke o kunki o tout ça. Mais ntango otraite Robino Mundibu de tout ça, c'est oyebi ye ozofinga. Ngai nabi Robino oyo ya poto, nabi Robino oyo oloba na ngai. Na poto nde moto alaka kunki. Naa na vela ngai mo mpe na quartier komene fara na kunki avant na bande sinki komene fara na kunki. Est ce que so otengi moto na kunki, kasi oseki na tengi oyo olobi wana? Tala, misiki ya pasi, ya misiki ya pasi makasi. Mais ye soki na comprendre na ngai, moto aolinga moto aokomisa motu makasi, moto aopesi baassurance eza tontine Fani. Mais soki bango mibale babenga yango na français association de malfaiteurs, ti baosala chibau, obi chibau, bocomprendre. Vraiment, puis même le cameraman incontesté là, vraiment, c'est Adebayor. Donc Adebayor afongola moi mingi, donc moi muke, mais afongol moi mingi. Adebayor na boyo kanga autant peut-être ok mulai trop. Peselanga message mot clé mpona bato oyo balekaka na TV mpo aloba n'importe quoi sur président na yo, à la personne de Ken Piana. Aza déjà kuna prison ye, peut-être oki okele mwa mawa mpona ane déjà na prison, peut-être ya osibir déjà, toyeba peut-être so c'est vrai vraiment Ferre Gola moto asimbisi ye so Mark House. Et puis à la personne aussi de Robino Mundibu, epa na minute oyo toyebi ke bango mibale moto toyoki, c'est comme si balobi mwa makambo bien pena te mpona patron na yo. So oyebisa mwa message moko clé oki ozala mani. Bon, sikoyo neti ngai mpena, conseil na ngai na opesa bango, eza bachroniqueur, ezala baporte parole, bato tu baosala émission, biloko ya bainternet, ntango boosala émission na bino, bomekaka kofinga le padre Ferre Gola te, mpo boyebi Adebayo aza ngai aza folle garçon, naza liboma. Omoni nga naza folle garçon, naza fou te, mais folle. Naza mbwa mo boye na swaka makasi. Ngai na dépendra pas le padre Ferre Gola, aza patron na nga, comprendre? Lelo ngai so bakangi ngai, le padre Ferre Gola bimisanga. Mais sikoyo naza nde na raison, naza na tort te na vie. Bato ebele baosa erreur grave ke natambolaka na vie na ngai mo aza major, vie na ngai aza colonel. Oui, otambola na vie no aza major, aza colonel, mais est ce que vie wana ye anotina okende kofinga bato mpo ye asala intervention? Conseil na opesa bango, bato tu oyo baosala émission ke baofinga le padre Ferre Gola, Jésus de nuance, soki bakangi bino neti nga, mpo na nga esali nga mama na plaisir, esali nga bien, mpo mbala nsima borepete yango su te. Nga mpe Adebayo, mokolo ke etombe na fingi baprésent na bino, bokangisa nga. Mais neti ngai, bozwa nga te, naka mayele fort. Soki nasala émission, natangaka kombo te. Mayele soki bino bosala émission, bofinga mpo wani mpe ofinga mpe elasa mpena ke ofinga mpena le padre Ferre Gola Jésus de nuance. Eza sens te, eza sens te. Attention, bana poto, naza na question mona otuna yango, bato me bakorépondre nga te. Bana, nayebi question na otuna yango. Adela Menga ayebi mama Lina Malembe na kati ya Paris, mwasi ya maître Maximo na kati ya Paris, ba bienvenu Makanga, Adela Menga, ba Arnaud Matiki na kati ya Paris. Naa na question mona otuna bato. Bapesi biso 1000 fois, tokabola deux personnes, mais moko alekelaka moninga na 100 fois, tokabola combien combien? Parce que barépondre ndeni na SMS to na se ya commentaire émission? Ngai naopesa bango réponse. Bopesi biso 1000 fois, tokabola, toaka deux personnes, tokabola 100 fois 100 francs, tokabola 100 fois 100 francs. Siko nani akolekela moninga? Quitter les lieux, quitter les lieux, quitter les lieux, ouais, quitter les lieux, hein. Bapesi biso 1000 fois, tokabola, mais toa deux personnes, sikoyo moko alekela moninga kaka na 100 francs, sikoyo tokabola combien combien? Bozwa na temps, nayebi boluka réponse, bozwa na temps. Bobule bien, bobule bien, bozwa na temps. Na répété, opesi biso 1000 francs, tokabola, toa deux personnes, mais moko alekela moninga kaka na 100 francs, sikoyo tokabola combien combien? Bon, napesi bino réponse: tokabola 450 450, esala 900 francs. 100 francs etikanga mono azwa seke naleki olaka na 100 francs. Tokabola 450 450, esala combien? 900 francs. Etikala combien? 100 francs. Seke nga na bénéficier na 100 francs, c'est tout. Vraiment, Adebayor, là, vraiment, tosepeli. Eh, mot de la fin, numéro de téléphone et puis moi dédicace na. Ouais, napesi kaka mbote na ngai epai ya ve na ngai Tipi Gérald, hein, grand frère na ngai propre, moto asiki nga libele. Napesi mbote na ngai epai ya commandant Freddy na kati ya Matadi, grand sœur na ngai Gloria, mère double. Napesi mbote na ngai epai ya Bienvenu Makanga de la Menge, Euro Million, Arnaud Masikini, Edo Moussame Touchable, hein, Edo Moussame Touchable, Yadada Ngwabana, bamaître Maes, bamaître Boloko, bamaître Nzube, baza ebele vraiment, hein, bato tu balingaka le padre Ferre Gola Jésus de nuance. Napesi bango bambote vraiment, baza ebele. Ouais, napesi kaka numéro nanga téléphone, ezali plus 243 082 71 29 732, 082 71 29 732. Bato tu balingaka Deba vraiment, Nzambe abanda lesa nanga be conseil. Soki mpe nabi mabe na émission, bolimbisanga. Soki mpe nabi bien, napesi numéro, bobenga ngai, boencourage nga vraiment. Tosaka mosala, mais attention, ngai ya Debayo, Nzambe abande. Bana poto, bobulaka ngai, nazalaka impoli, nalobaka trop. Adebayo, tous les émissions asalaka makaka bato, nalingaka te mutu amakaka le padre Ferre Gola Jésus de nuance. Tosala mosala. Oyo amoni aza matoyi ayoka, ayoka mpe. Oyo amoni aza motema mabomba, abomba. Oyo mpe amoni aza makasi asalela, asalela, mais tofinga te. Mais soki moto ameki akopatamana, ok, ale oyo ezala chroniqueur, ezala porte parole, oleki na te, ofinga le padre Ferre Gola, ya tuna obama muna mire. Omoni tu, omoni mbwana, mbwana oyo avanda kitambo ana prison te, mbwa wana na osombele montre eba heure la so ekoki na banza oyoki, mais nakokende nga. En tout cas, Adebayo ok kaka. Vraiment, Adebayo, ah, fona seka na opia même. En tout cas, émission euti na souffle pema, c'est-à-dire Adebayo na démarrer le nga moko nakangami pema, donc vraiment c'est pas possible. Très chers internautes, bafans na biso ya Congo America, baabonné na biso, bato ba toujours branché, scotché, connecté toujours na site oyo impact na idéologie nde alobaka Congo America. Nayebi ke aire moko bani bwala mwa desi. Mwa émission mwa molili boye, neti kaka mwa qualité ya image na nde topesaka bino te, bocomprendre kaka mwa désagrément ya technique mpe ezala technique ya mwa caprice na yango. Taka oyo eza baémission moko banini ya ambulante, donc toyei kaka kozwa moto interview place aza. C'est pas obligatoirement qu'il faut équipe technique etambola na matosi nyonso, parce que on n'a pas assez de moyens otambola na matosi nyonso, parce que bino bato bolandaka biso, bino ba mécène na biso, bino bato botyaka mwa mpona mosala na biso, na bopesi biso opportunité wana te ya kozala ata na logistique, hein? Donc bocomprendre kaka na terme mo nde bokoki odévelopper, bocomprendre. Donc là, je pars déjà à saluer une fois encore depuis Patrick Mbuya Pat 5. Émission lelo mwa mabanga mingimingi na suka e oyebana so botala émission ti ya suka. Je vois Henri Mundele na kati ya France, je vois ma grande sœur Pop Adel Mbungu, mama Mopao, mwasi ya pembe na kati ya Cincinnati. Je vois Brader Swami, Brader Swami na kati ya Chine, babi mikolo azo akosolola mikolo nga mona okoche abi, cette fois-ci akosolola. Je vois mon vieux Willy Lukanga, Easy Cargo, le vieux Kundulu, ye pa loba na ngai naza calme, mo makambo ebetami info, mais cette fois-ci ayebi ndeni tokobeta. Je vois HK Diogo, Lumière d'Afrique. Je vois Pia Mbemba, le caméraman incontesté. Lionel Monsieur, le caméraman. Ye na na bo ake trop. Ya leki obo mabanga koleka tutu. Na bo suna Pia Mbemba ya bo ne. Na suka wana na mwene na suki na Gesh l'américain nouveau. Donc le nouveau américain Gesh, je vois il était comme mon bing et comme bunganga. Juvenal Mbula, hein? L'américain, mobala pembe Juvenal Mbula. Comme omo okimanga famille mbuya mobimba mbote na bino banzela na nyonso internet na boki bino ya mbote bino boyebaka so bala combien nga ayebi na ngai te oyo nabwakaka ye wana nde motema so nabwakaka na ngai oyo te seke nayebi te banzela na ngai nyonso internet mbote na bino nabwaka esu nani. En tout cas désolé, réalisateur na ngai asina émission esili donc seke nabwaka esu mutu te émission esili mpo na wana olobi vraiment un peu de comique, un peu de comédie. Ma suka émission moi neti osola na réalisateur en pleine émission. Réalisateur na ngai nakata na émission, akata na caméra, après misusu mabanga oye continue. Donc c'est que réalisateur akata, ngai asim na micro, donc yakata, après mabanga mosusu econtinue.